Eternel Dieu de gloire, kumbama na yo, sanjolama makasi, libanga na ntalo ezali yo. Yawe, pene na yo kobika ezali, elonga ezali, tokokweya te, po ete yo simbi biso na loboko na yo na nguya. Yawe, merci mpo na première partie oyo olekisi biso kati na esika oyo. Deuxième totiki na maboko na yo. Monoko na ngai ezala pamba, esuka, mais yo kosuka te. Tia maloba ya malamu, ya kitoko. Na nkombo na Yesu nde nabondeli boye, amen. Lelo tozali na mokanda banzembo, Salmuj. Toza na mokanda ya banzembo 73, 73, Salmos 73. Bamama, ngai nakosouhaiter na kotanga kaka ntina 11. Bino bocontinuer na bino lecture kino na suka, bocomprendre makambo nini tolingi toloba awa. Natangi makomi na likolo. Aleluya, bamama. Nasuki na 11 ndenge nalobi. Bocontinuer lecture, bamama, bocomprendre eloko nini ekutami awa na kati. Bamama, oyo ezali psaume ya Davidi te. Oyo eza psaume ya Davidi te, eza psaume ya libota ya Asafe, Asafi na libota na ye. Oyo ezali sikoyo maloba ya Asafe. Des fois biso bana na Nzambe ebele bazali kofongola baéglise mpo na kolia na komela. Bamama na Yesu, batata, kolia na komela ekomema mutu na likolo te. Kolia na komela ekopesa mutu bokonzi ya likolo te. Kovivre vie ya malamu na se ya moi ekopesa mutu moko litomba te. Kozala na ndako ya kitoko, yango te nzela ya likolo. Kozala na mbongo ebele, yango te nzela ya likolo. Kolala na mbetu ya kitoko, yango te nzela ya likolo. Awa eza déclaration ya Asafi. Asafi azali koloba mpo na bato oyo ya mabe. Abandaki kokumbisa bato ya mabe. Des fois, bamama na Yesu, tozali mpe kolemba na kati na bunzambe. Nasambelaka ntongo, nasambelaka pokwa, ata mosusu eloko ya kolia na ndako eza te. Nasambelaka ntongo, nasambelaka pokwa, ntango mosusu elamba ya kokende nango église ezalaka te. Ebele bavanda na bandako mpo na nini? Elamba ya kolata eza te. Ebele bavanda na bandako mpo na nini? Bana badérangeaka. Nabota mwana moko ayokaka te, mwana adérangeaka, moyen nakende église eza te. Ebele bavanda na bandako mpo na nini? Aza na mbongo na ye, aza na babiens na ye, akokende église mpo na nini? Yango makomi Asafi azali kotalisa biso awa. Asafi azalaki mutu na Nzambe, babengi ye adorateur lokola David. Mais Asafi, vie abandaki komener ya makomi ya Bibilia, ya kotanga, ya kosambela, abandaki komona kaka ke azali koyoka mpasi kati na bomoi na ye. Ntango azali komona bato oyo bayebi Nzambe te, abandaki kokanisa ke bango nde bato bazali na vie ya malamu. Abandaki komona kaka ke bango bavivaka na bango malamu, ye moto azolanda makomi azali na pasi. Bamama, kolia na komela, nauti koloba, ekomema biso likolo te. Bisengo ya se ya moi ezali kaka mpo na moi oyo. Nzambe soki apesi yo moyen de vivre, eza nango mabe te, ezali malamu. Mais kozala malamu, moyen de vivre na yo, osangisa yango na bunzambe. Mais Asafi awa azali kokumbisa bato yango baliaka, batondaka, vie na bango ezali malamu. Bien aimé, bato bazali kolia, bato bazali komela, baoyo tomoni ke vie na bango ezali malamu, mais mokolo moko bakozanga eloko moko. Mokolo na mokolo, ntango balalaka, balamukaka, bazangaka kimia. Amen. Kimia eza kati na bango te. Okoki kozala na mbongo ntango mosusu nga mobola na Psaume 3:4 Bible ezali koloba nalalaka na kimia, nalalaka pongi ezwaka ngai noki. Mais mutu oyo azali na ba conteneur bien aime, mutu oyo azali na ba bien, mutu oyo azali na ba ndako, ntango akendaka na mbetu akokaka kozwa pongi te. Akokaka kozwa pongi te mpo ete atia bagarde na porte ya ndako na ye, mpo ete ayebi ke bamiyibi bakoya kokotela ngai. Makomi ezali koloba na mokanda ya Matthieu 6 à partir ya verset 19 tina 20, Bible ezali koloba boye: bomengo ya se ya moi awa esililaka kaka awa na se ya moi. Asafi ntango azalaki komona bato ya lolendo baliaka, bato ya lolendo bamelaka, bato ya lolendo babelaka te, bato ya lolendo basalaka nyonso, bato bayebi Nzambe te, bien aimé, mais quelque part bazali épave, quelque part bazali bibembe. Oyo yo ofukamaka butu mpe na moi, ozali wana, ozali kotalisa nzala na yo epai ya Nzambe. Na ntango yo ozwi lipa na ndako na yo na bana na yo, otie lipa wana na mesa, bien-aimé, na ye moto atondisi mesa, na yo moto ozomela supu kaka ya pamba, na yo moto ozolia fufu na pilipili. Na ntango obeti prière, oyebisi Nzambe wana: pambola eloko nazali kolia, pambola fufu na pilipili ngai nazali kolia. Nzambe ya lola, nabeleli présence na yo na kati ya bilei oyo. Nzambe akozala kati na yo, akopesa yo makasi, bien-aimé, akopesa yo mayele. Natalaki eloko moko na internet. Tata moko atindi mwana akende kosomba allumettes. Azwi mabanga na mai, atie na nzungu, atie likolo ya mabanga ndenge tosalaka na bamboka makuku wana. Azwi nzungu na ye, atelemisi mwana, croyant ke papa azali kolamba eloko, nzoka nde azwi mabanga, atie na kati ya nzungu. Bien-aimé, esengeli tozala na kondima. Ata naza na nga na eloko te, nazala na nga na jaloux na baoyo bazolia te, nazala na nga na jaloux na baoyo bazolata te, nazala na nga na jaloux na baoyo bazokende mosala te, mais posa na ngai mpe misu na ngai etala likolo epai Nzambe na lola azali, oyo akokisaka mokano na ngai. Aleluya, bamama. Bien-aimé, mwana ayaki, papa apelisi moto, mwana amoni kaka tolingi tolia, nzoka nde eza mabanga mutu eza na kati ya nzungu. Eloko wana eteyi ngai mingi. Makomi ezali koloba, haleluya, makomi elobi, bamama, na mokanda ya Hébreux 11 na verset 1: tozelaka eloko oyo ngai nazwi nanu te, mais motema na ngai epusi ngai nayebaka eloko wana nakozwa yango. Na ntango apelisi moto, mwana akanisaki eza makaroni ezotoka, akanisaki ezali loso eza na nzungu, bien-aimé, nzoka nde ezalaki mabanga. Papa atie mai na kati ya nzungu na mabanga, mais abandi kosambela, babandi adoration, ye na mwana na ye, nzungu na mabanga ezali na kati ya moto. Na ntango alobi amen, amona kaka mutuka moko etelemi pene na bango. Ntango mutuka wana etelemi, tata moko aye kopesa bango mbote, alobi ke Nzambe atindi ngai naya kokutana na yo. Aleluya, bamama. Nzambe aitilizaka mutu, aitilizaka mutu. Nzambe akokita te, bien-aimé. Nzambe amoni mpasi na yo, Nzambe azomona nzala na yo, Nzambe azomona maladie na yo, Nzambe ayebi kozosala te, Nzambe ayebi bana na yo bazosala te, Nzambe ayebi oza na difficulté, mais yo misu na yo etala likolo, etala na bomengo ya bato te, bien-aimé. Asafi abwakaki makomi likolo ya nzala, bien-aimé. Na sire botangi kobanda 12 ntina se, bomoni ka fa Asafe abwakaki makomi, Asafe atalaki bomengo, Asafe alulaki, Asafe amonaki bato mosusu bazali malamu, mais ye azalaki na pete. Mpo na nini? Abosanaki ke makomi oyo ye azalaki na yango ezalaki richesse ya lola, mais esengelaki ayoka jaloux na bato oyo bazalaki kolia na komela. Aleluya. Ndeko napesa exemple, atala moto ya mutuka azongi na mutuka, bien aimé, aye na eloko moko ezalaki na chasse, apesi ye, akotisi liboko na poche, apesi ye mbongo. Bien aimé, kolela na yo na mabondeli, Nzambe amonaka yo. Kozala na jaloux na moto azwi te, koluka moto azwi te, kokende otelamaka na ndako ya moto azali na yango te. Aleluya! Tozali na exemple ya Lazare, aleluya, na Luc 16. Bien aimé, Lazare abandaki kolela, Lazare abandaki kolela te, pardon, Lazare abandaka kolia mikuwa ezalaki kobwakama na se ya mesa. Mais mokolo moko Lazare aheritiaki royaume du ciel. Aleluya! Eza mbongo te moto ekokotisa biso lola, eza kolia malamu te, eza kolala na ndako ya kitoko te, eza kolala na mbetu ya kitoko te, yango te moto ekomema biso na lola. Na moto alalaka na etoko, na moto alalaka na mabele, na moto alali na se ya nzete, haleluya, na moto oyo alali atie mbongo na ye coussin, biso nyonso pongi ezalaka ndenge moko. Aleluya! Asafi alobi abandaki koyokela bato kanda. Asafi alobi kazalaka na zwa makasi, bien aimé. Asafi alobi, haleluya, bango bayebi mpasi ya mokili te. Nani alobi ke bayebi mpasi ya mokili te? Bien aimé, bato oyo basambelaka te basufraka makasi. Ata tomonaka bango na balabala na bavoiture, voiture wana azali kotambola nango peut-être eza cercueil. Voiture wana ye atambolaka nango ezali ekuluzu na ye. Bien aimé, oyebi te ke voiture wana yango nde moto ememaka bato ntina cimetière. Mais na moi bozali komona yango voiture, mais heure moko ebongwanaka libulu ya cimetière. Bien aimé, alleluya. Na yango bamama, tolula te. Asafi alulaki. Bible elobi Asafi amimonaki pamba, Asafi abandaki kolula. Asafi alobi ke ngai mpe nakosala lokola bango. Aleluya! Alobi ke ngai mpe nakosala lokola bango. Asafi alobaki ke ngai mpe nakosala lokola bango. Mais ntango Asafi abandi kosala, koabandonner makomi, bien aimé, Asafi abandaki kozwa pourada, frappe. Asafi abandaki kozwa, abandaki koyeba te ke ebandaki kowuta wapi. Soki alingi abebisa maloba na ye, mama kisi kanga etwali mama. Asafi soki asali, asala makambo baninga babandaki kosala, bato ya mokili, Nzambe abandaki kofrapper Asafi. Nzambe abandaki kobeta, abandaki kobeta Asafi, abandaki kobeta Asafi. Mpo na nini? Azalaki moto ya lisanga wana te, bien aimé, azalaki motu na Nzambe. Na yango bamama, na pasi toniongaka te, toniongaka na losambo, mais konionga te. Nzambe, mpo na nini nazolala nzala? Bible ezali koloba na Matthieu 6 à partir ya verset 24 kino na suka. Bien aimé, toluka nanu bokonzi ya likolo, nde oyo ekotikala ekoyeba nde kopesamela biso. Aleluya! Batata alobi ke boluka nanu bokonzi ya likolo, mpo ete bana oyo bazali na Yesu Masiya tokokelela te. Bien aimé, tokokelela eloko te, tokozanga eloko te. Nasiri bomona kovandi, oza na eloko ya kolia te, okokamwa kaka moto aleki na balabala aye kotikila yo lipa. Aleluya! Bamama, oke na zando, oteki te, ndako na yo ezalaki na eloko te, okokamwa kaka moto aye kotala yo, aye kopesa yo cadeau ya 20 francs. Bien aimé, Nzambe na biso aza Nzambe honnête. Nzambe na biso ayebaka bapasi na biso. Bamama. Ebele na b'Afrique bazali kokende na ndako ya nganga, meme awa na poto nzala eleki, oke kozwa epai ya nganga. Bien aime, epai ya nganga eza kaka eloko ya ngonga ya moke, mais epai ya Nzambe, soki ozali na patience, Nzambe apesaka oyo ekoki. Alleluya! Apesaka mpo na libela, apesaka te mpo na botola yango. Amen. Asafi alobi na 21 22: Ntango nazalaki koyoka motema mpasi, nazalaki zoba zoba lokola nyama. Aleluya! Ntango nazalaki komitungisa-tungisa, nazangaki mayele atako nazali mutu na yo. Wana azokorappeler Nzambe. Nazalaki zoba zoba mpo ete nabandaki komitungisa. Abosanaki ke apôtre Polo azali koloba, haleluya, na Romains 8 na verset 9, ke oyo esimbami na loboko ya Nzambe, bien-aimé, ekweyaka te. Oyo esimbami na loboko ya Nzambe, mutu moko te akoki kobotola, ata na nzela na pasi, bien-aimé, ata na nzala, ata na kozanga. Kangama kaka na losambo, lobaki: Nzambe, ezala secours na ngai. Makomi ezali koloba, bien-aimé, na Matthieu 6 na verset, alleluya, na verset 21: esika likabo na yo ekozala, esika mpe motema na yo ekovanda. Alleluya, bamama. Asafi abakisi na verset 17: Bobele ntango nakotaki na ndako na yo, Nzambe, naye koyeba ndenge nini bato ya mabe basukaka. Bien-aimé, yo ntango ozali koadorer bato ya mabe, mais bato ya mabe basukaka mabe. Ata kutu oyoki ke mutu bake na ye na église ntango akufi, mutu wana ntango azalaki na bomoi alingaka église te, mais mutu ntango akufi, ndakisa ya awa na poto, mutu boke na ye na église, kokanisa te ke molimo na ye ke ye epai na Nzambe. Aleluya, bamama. 2023 ezali chiffre 7, bien-aimé. Chiffre 7 ezali mokolo ya sambo oyo mwana na Nzambe apemaki. Bamama, Ma Marie ateyaki biso, alobaki eloko moko: tozali na mwa ya lipamboli, toza na mbula ya lipamboli, mais toza na mbula ya kolela te. Soki toyoki, tochanger matei oyo ezotalisa biso ke esengeli miso na biso ezela Nzambe, esengeli miso na biso etalela Nzambe. Bien-aimé, baoyo batiaka elikya na Nzambe bakweyaka te, bazalaka toujours ya kotelema, po ete Nzambe wana azala pasteur na biso, pasteur ya ntango nyonso. Alobi na biso totambola na mai na kimia, bisika kimia ezali. Ye nde azali kotala biso kowuta likolo. Bien-aimé, miso na ye ezali na se, azali kotala banani oyo bazali koadorer ngai. Lobi Ma Marie alobaki bavrai adorateur bakoadorer Nzambe na molimo ya solo, Jean 4 24. Alleluya, bamama. Baadorateur ya solo, os adoradores vão adorar o Deus Espírito em verdade, bakoadorer Nzambe na molimo ya solo. Asafi ayaki comprendre ke ntango akotaki ntango azongaki na makolo na Yesu, nde ayaki komona ke nyonso ye azalaki kolanda ezalaki pamba. Bien-aimé, alleluya. Après, na verset 24 alobi boye: Ozali kotambwisa ngai na ndenge yo olingi, nsima okoyamba ngai na lokumu. Na 25: Nani mosusu nazali na ye kuna na likolo soki yo te? Mpe awa na se naluka lisusu nini? Lokola nazali na yo, tokoluka nini na se? Bamama, tolia, tolia te. Lobi molimo na yo ntango ekokufa ekokende wapi? Towelela molimo, towelela kolia te, towelela komela te, towelela bokonzi ya likolo. Nyonso oyo ekotikala Nzambe akopesa biso. Soki yo moko opambolamaki te okomi mobange, sengaka bana na yo Nzambe apambola bango. Lipamboli ezala ya Nzambe, me lipamboli ezala ya koluka te na bandako ya nganga. Ebele bazali na richesse bien aime, richesse wana bakenda kozwa yango na ba marabu. Marabu azali na ndako ya kolala te. Marabu aza na kiti ya kovanda te. Marabu na ntango yo okei apesa yo mbongo, mbongo ya molili. Ake kozwa mbongo wana soki na mai, bana na yo bakomi kolandana, otikali maboko pamba, ti mbongo yango mpe esili, yo moko okufi, okei lifelo, eloko nini yo osali? Aleluya ba mama. Na yango Asafi lelo ateyi biso ba mama koyoka zwa na moto aza na ngo te, oyebi ndenge azwila te. Koyoka zwa na mwana moninga akende libala malamu te, oyebi bolingo na bango ndenge ebanda te. Ezali na ba mama mosusu, mokolo mosusu nateya ke ba mama tozobalisa bana na biso na nani? Mwana na yo soki pauvre alingi ye, Nzambe moto akoyeba destine na bango ba mama. Kolinga te ke mwana akende kaka mbala moko libala ya mbongo. Ekozala malamu babundana na pasi mpo na bakende na kozua. Kolinga te ke mwana akende kokotaka kaka libala ya moto ya mbongo mpo na nini mama ozali ko envier mpo na moto ya mbongo asilisa bino pasi. Non! Oyebi te ke mbongo wana lobi oyebi nguma nini te ye aza nango na kati ya ndako. Lobi na mwana na yo bakomi ba nguma, bakomi kosanza mbongo, tango bazali koyela bino mbongo bozosepela. Mwana akende libala abotaka te, nzoka nde mabota ya mwana nguma sa amela yango. Mwana tango azoya ko declarer, ozoloba na ye ke zala kuna, yo soki olongwe kuna biso tokosuka wapi? Ba mama. Mpo ete mwana wana obokola ye na mobola na yo. Mwana wana alia kaka nguba yo obandaki kolia. Ekomi ke mwana azoyoka pasi soki alongue na libala akoya kolia nini? Bongo liboso tango abalaka te bovivaka ndenge nini? Ba mama tozala na système ya safi te. Lisese oyo tango bokotikala kimia botanga yango lisusu bo comprendre. Botanga yango lisusu bo comprendre. Amene ba mama. Nzambe alola pambola biso napesi maloba epai ya papa Augustin, papa Guy obondeli Nzambe otiki journée na biso na maboko ya Nzambe papa. Merci ba mama na kopesa nga lisusu maloba na tongo ya lelo. Ya solo totie yango na pratique kasi eleka lokola mayi te. Soki tokoyoka maloba oyo na masese oyo ezali kometa, yo nde zala sekuru na biso. Yo okosaka te, ozali mwana na moto te mpo okosa. Bilaka opesa na bana na yo okokisaka yango. Yo olobi na moto, Zala na kimia, talela ngai, kitunga ezali ko circuler, moto na moto azela tango na ye. Vraiment ba mama ya kofukama, vraiment ba tata ya kofukama, tozela tango na biso. Oyo tosili toyoki lelo ezali motuya. Soki tokomikitisa na se ya mabolongo na yo, elikya na biso ezali epai na yo. Pasi, minyoko nyonso totalela obele yo. Toluka banganga te. Banganga ezali vanite de vanite, ezali courte vie. Lokumu ezonga epai na yo, mpo ozali Nzambe, ozali Roi des rois, ozali Prince de la paix. Batela bambuta na biso, batela bana na biso, batela bakoko na biso, babokilo nyonso, batela bango. Merci Nzambe na tongo ya lelo oyo toyoki ezala ya ezali ya motuya esala mosala kati na bomoi. biso. Na nkombo ya yo Tata, Mwana mpe Mosungi Molimo Santu, tolobi amen. Amen. Mbote. Mbote. Esengo kozala kati na Yesu. Yango bango ndire tozoloba te, biso nde tovandi kaka nie, bato mibale kaka bapesa réponse ya solo wana. Esengo yango kaka. Tozali bamama. Apesi biso mokolo na misato, Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Toke na mbala liboso, na mbala ya mibale, na mbala ya misato. Agra. Agradecemos. Tomitondi mpe biso moko na nkombo moko kaka ya Yesu Kristo, mpo bamosusu tokutanaki, bamosusu tokutanaki te. Yango na fo tomitonda na nkombo moko kaka ya Yesu Kristo. Tokei ya. Toyangalele.